Vlogi vlog mbote vlog na biso lelo eza mpona madesu eza dana bavideo na nga kala na epengli te bakomantare na nini bosengi yango na osala na otuta mponu na tye litungulu ayimbisa kokauka na nga nazotuta nga asala mpona madesu boye yango mpondu na nga ebeli bayombe boza bose manifeste bayombe kadi kiasa po mponda mapondu na nga na ntina nzungu ebeli na ntina nzungu na nsima desu na nga mpe na ndeko tokisa ntya kaka mungu ala fei elembaki deja nazozongosoka nazosopa likolo ya pondu don mpondu na se madesu loko esi elembaki eza likolo yomoni nasopi mpondu na nga na madesu na nga likolo ya pondu loka mpe madesu ezalaki da na mai na ntye na nga mai te nasoka mai oyo nasokola libuka na ntye etoka mpo pondu ebela natiki yango etoki bomonike nazwi ndembi na pilipili nabwaki lisusu natiki yango lisusu etoka pondu esila sola mobesu antuka etoki etoki bomoni nde esangani ekomi mpenza kilo don madesu na pondu esangani ekomi potopoto ekomi mpaya kilo mai mpenza ezala te fo kotyaka nini na se otala vraiman soki mai eza soki mai eza fotika yango etoka na kalingi mafuta na nga mafuta ebela mpe makasi te mpona madesu elingaka mafuta ma ezala penga ya kobela te ezala ndeti ndeti te mafuta lokola elekaki ebele nazwino ndambu nalongoli mpona kalinga matungulu na nga bomoni nalongoli mafuta ndambu yango omoni matie ma eza te na nzungu na nga eza kaka mafuta ya pamba omoni yango wana kuna nazokalinga nakalinga nanini natya siko matungulu na nga na mafuta ndambu etikalaki mpo mafuta lokola eleka ebele so natyaki matungulu mbaa moko elingaki esopana donfo kalkile ezalaka ntango ozolamba yango oyo nakalingi matungulu na nga na katikati ango nazokalinga yango nasopa likolo ya pondu ya madesu yango oyo na katikati matungulu na nga na katikati matungulu na nga nazokalinga yango bomoi nde nazokalinga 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 ebela mpo nasopa yango likolo lisusu nabakisa likolo nazongisa pondu na moto yango natie matungulu na nga bomoni eza mpenza na mai mpenza te juska mafuta donk etuka lisusu ko mafuta esangana na pondu mpo pondu esebeli na madesu esebeli eza kaka esangana yango natie na moto bomoni natie lutu mpo tala soki ezo ezuka kopa mafuta po ezala ebele natiaki sumwaki imagine na nga moko natiaki sumungwa te mpo mungu atokisa na madesu namona deja se bon yango oyo bomoni natie lutu natala so ezozika namonike ezozika te nazongisa ngosu na moto etuka lisu bomonike mafuta emati likolo monike ebeli mafuta emati namonike esava nakokokitango yango siko na baloli ya suka bomoni mafuta na nga mpenza evandi eza na mai te namonike esava mpona madesu na nga ebeli nakokokitanga nasala yabo bayombe se boza bose manifeste so epi na resi bayombe bose manifeste bake sava bravo soki na resi bayombe bolakisa biso eke bozalaka ebele kadi kiasa adi e adi e eske bubiteko